La star congolaise, Fally Ipupa, au palais de l'Élysée, a été aperçue tout seul abandonnée sur la table lors d'un partage convivial. Encore une fois, Arena ya faire gola izo beta makala mingi te na Suisse oyazan vraiment fan ya solo oyazan aposa ko soutenir toujours ba œuvre oy lobaka akende ko soutenir akende ko somba billet na tie anje ba $100 yango sa dollars canadiens za ka mbonga plastique ya mbonga canadiens za ka plastique oyo ako streamer banzembu ya Inos B epe calcul news oya streamer yango atinde linga screen ekini capture ya écran ako zwa $100 oyo ako streamer banzembu ya Ferre Gola atinde linga capture écran ako zwa pe $100 oyo pe ako streamer banzembu ya Ericho Tanabe album na Yemi Anjimi Demon atie capture d'écran ako zwa pe $100 yango oyo ba eza enjeu. Alors otolo bela ba capture o banini ba événement o malheureux na vie na carrière ya Fally. Mana za kwebisa kabino ba makambu makro za kosala ka libanda. Era za kokanga photo na ba Fally eza ba aza kobenga ba actualité na côté na ye eza ba stratégie moko politique aza kosala aza ko utiliser Fally mais bomoni ye na kati ya Champs-Élysées ndenge aze kofanda ye moko muto aza okipe ye te azale kaka isolé laissé à son propre sort mais kolongo wana bokomona akobanda kosala ba mwa e ba intimidation mais bomoni bino moko faso baza ko négliger ye afandi ye moko bilialia Bilialia atikala kolia boete aza kolia sa kontrol azobosa na kibaza ko filme ye et puis table mobimba zalaki ye moko batu bale batiki ye wana bat kolo makambu batende kosala makambu na bango ye atake etiquette ya pamba en etiquette azalaki kaka ye moko dezo donc isolé ye moko kaka alors makambu oyo etali Fally aza utiliser pona ba intérêt ya Macron. Macron ayebike ba Congolais oyo bazalaka moins intelligent baza mingi mingi sima ya Fally. Et puis Fally soki Macron alinge kopoze ba acte azana posa batu ya Fally oyo ba France baza na France batu ya Fally oyo baza na France ako azonga ko utiliser ba vote na bango baza la 10 baza la 30 parce que vote nyo se kontaka na milieu politique vote moko eza très important alors soki Fally a utiliser influence ya Fally pona ba bandi bandi oyo ba gigolo ebele ya ba waro batonda na France wana Fally akoki kozwa ba vote wana yango aza ko utiliser Fally er baza libanda azola kisa ke oui il supporte Fally bino bosi bomona président Moutouazana rank président ame qui s'en a niveau à Macron, c'est parce que c'était un messie dans la Kamaye l'été. Selon moi, Macron n'est pas intelligent. Son intelligence, c'est kaka eza na niveau ya Makambo aza ko sala. Sarkozy est de 10 000 fois trop intelligent que Macron. François Hollande, trop intelligent que Macron. Macron, c'est Moutouazana ko bete bambata pamba pamba na balabala et pas ba militant kaka ya France. Alors, ponanga donc actualité ya musique oyo falia ko pesa biso ezali susute actualité ya malonga oyo falia ko pesa biso lelo ezate parce que actualité ya solo ezana maboko ya Ferre na ki lelo na ebite makambo eko sale malobi mena ki lelo actualité ekangami na maboko ya Ferre juste pona mama kamuna bango ya ba competition ya ba arena lelo mutu nyoso aza ko pesa nga raison na makambo na zaiko loba na baki makambo ya muziki ezalaka course ya 100 metre te po eza makambo ya marathon ozo kende kaka place oko sentir mwa kolemba eza na mutu akoleka yo makambo ya muziki ezalaka na le premier te preview aneke tozomona
Sauf que les Alaki vraiment premier au bazar que le bas premier en Afrique francophone, né à Zako Sala Makambo ya Minene, à qui en France attaqué, mamba baké na ba flamme kuna, ba bétier à zéro, Fally il est devenu comme un monnaie moko boy local. Une personne qui mal aimé, même quand on commence, comme on sale la makambu, nandenge ya ki professionnel, Fally ne sera pas parmi ba analyse ya ba professionnel. Quand on parle de professionnel, bozomo na ba Ayana Kamura, bozomo na ba, mwasomusu azwa ki trophée ale flamme wana, bozomo na ba Gims, bomoni ba Inosbi, ba héritier ba faire bango baza sa la musique na ki professionnalisme bango pona bango profession ça signifie attaque chanteur ça signifie chanter pona Fally profession na ya musique signifie danse ba différence boza ko mona ngo na preuve makamwe boza ko memela kabiso na ba réseaux sociaux bozo memela kabiso attaque ba musicien biso to sa wa pona ko analyser ba acte na bino. Et loko na za komona epa ya Fally aza komemela biso ba danse epa ya Fere azo memela biso koyemba to moni pe héritier memi album na ye chemin de la gloire eza loyembo Inosbi epe calcul na ye eza loyima koyemba kaka alors côté Fally to zo mona mabina eza ka loketo a part ça eza ba polémique inutile na réseaux sociaux. Ba polémique oyo ekoagendre eloko ya malongate yango mutu bomona Fally aza komema na réseaux sociaux. Quant à moi bande konanga en aza koyebisa kabino à chaque fois que to soutenir ba acte ba musicien ya solo to banda kolobela musique na ndenge ya art na ndenge ya kibomoto te lelo sika bato bakomi kofinga to komi kona niveau ya kobanda kofinga bana ya bato to longwe na cadre ya musique ba waro bakomi kofinga ba komi kokota na niveau ya famille ya kofiolomide ba komi kofinga bana ya Nikimenga baza kofinga mama ya bana ya kofia Fally Ipupa eloko ngai naza ko déplorer yango wana pwe mususu naza ko déplorer vraiment c'est ça comment était batu normal baza ko longwa na niveau ya analyse ba ke na babases. Pwa mususu na yoti kolanda emisyon ya Nana Buduga, yoti ko sala komemaka batu na réseaux sociaux toujours pona ko la kisa pona juste pona ko contrecarrer grandeur na ba savoir faire ya nani ya faire gola. Yango makambo na nyoso bozo mona Fally Ipupa er baza ko lobela ye baza ko mema ba basses baza ko loba pona ko contrecarrer faire gola eza ba basses kaka akutanaki na Macron, aza kamaradi ya Macron, makambo ya miziki baza kotika. Me kote mususo bubande koyoka makambo ya miziki, makambo ya komparezo kote Fere, bazoba, Fere ya beti ya didans, faso Fere ya yembaki, kokuta na Dio, oya salaki na Barbara Pravi, entre ya Kofi Olomide sur scène, batu bazo lobela miziki, baza ko lobela ba kapasite artistiki ya Fere, bazo lobela organisation ndenge kon concert na e bandaki ndenge kena kusukela et puis après wana batu bakei ko savourer ko futa ba 70 euros lisusu ko kende ko continuer soirée na bango dimanche wana après concert ça ne se fait pas na musique ya Fally et puis le seul musicien wazana kapa capacité ya ko se courber na se ko pesa batu merci na présence na bango wana ko pesa batu merci na makambu na présence na bango juste pona koya ko nini ko se présence na bango na concert wana Fere a été capable de remercier ba fan ti après concert Fere akozalaki na capacité na force wana lisusu et humilité wana ya ko mati na lettre ya ko remercier batu tout oyo basala ki force ya ko accompagner ye na promotion na communication na marketing ya concert na ye oyo Fally atikala kosala te un homme orgueilleux un homme qui se voit que ye aleki na ba fani na ena valeur pendant que ye azane mutu mwana musala ya ba fani parce que mwana fani aza ko pesa mbongo po ya yemba mais ye koma orgueilleux po amoni ki akomi kozwa ba mwa $100 na ye akomi orgueilleux azobosa na ke ba fani nde batu basala ka batu. Ngana kuhusuke la awa avec ma partie nanga ya analyse opona ya Champs-Élysées
Ce n'est pas une émission, j'aime les commentaires. Quand à moi, tu as un calame qui est une émission, tu as un peu de l'obéla pour protéger le Kirti Nabiso et le Congo. A plus.